Mbote na biso bandeko balandi émission Concept Gospel. Concept Gospel ezali émission na bino, ezali émission na biso, ezali émission na bino nyoso ya bayebate ya kanzambe na kati na maloba, bate ya kaina kati na loyembo, na kati na masano, na kati na milulu. Concept Gospel mosala nango kokende kokundula bakambo oyo bombana oyo kosala makana kati ya nguma na biso. Matumba Pointe Noire ata musika pona koyeba na kobimisa yango na miso ya bato. 06 602 75 44 06 602 75 44 ya solo na émission na biso ya lelo ezali sanza ya mwasi, sanza oyo bakopesaka mwasi lokumu na bato bamolongo pona kopesa mwasi esika na ye yango lelo peut-être bomoni pasteur Ferrante nzambe apambola ebisika azwami to yambi ba mama oyo na esaleli na bango na melulu bakobungisaka bayebaka na kote ya Yesu na kati basi ba Kristo o nzamba pesi makanisi na ndenge mususu pona kolakisa ke mo Kristo azali kakate moto oyo akangi kitambala banda tongo ti pourquoi avandika na kati na l'église banda kiria baba akosalaka eloko moko te pour dire que mo Kristo azali moto azana molimo mosantu pe mayele na ye efungwama pe azali wana pona kofongola pe mayele ya pasi mususu yango moko na lelo to yambi ba femme de grâce oyo bazali na ngana plateau na zanga moko te la plateau lelo ya solo nazali na mama Patricia Nyati pe na mama Sarah Mbombo boyebi Sarah Mbombo mokola to betake mabanga po ya lobaki ke akolatisa ba saliba émission Concept Gospel kasi ti lelo na to monite à part mettre nono nzamba pambola le kwa comité kaka yemoko lelo que Dieu la bénisse nzambe apambola bino nyoso pende bisika bozwami bomoni mama Sarah wana nde mama Sarah to zapela mama Nyati mama Patricia Nyati ya libiso solo ya kitoko ya mokolo mwa lelo elongo na Concept Gospel to pesi bino mbote na bino mama boyebe pourquoi na seki parce que ezo kam sangali kambo ya kosangana ya basi ya ngolo nangi na yeba mama Patricia femme de grâce elingolo banini biso to ba lingala okolo bano pe na le fara ya nango lisumte mais nde sokolo bi anglais na yete soki mama Sarah mtako interpréter pasteur Ferrand azate pour sa l'interprétation mais lo bano le fara lo bana ho lingala lo bano kituba ya kabana ya Congo. Mbote mingi ndeko mamani femme de grâce ezabongo bokutani ya basi ya ngolu basi oyo bazana mingi basi oyo bazwi ngolu ya kokende liboso basi oyo ya wenzamba sali bango ngolu ya wenzamba sali bango ngolu ya ko évoluer ya ko vraiment rekomata na ba dimension surtout pe na ba point surtout na ba point surtout ba msusu spirituellement ba msusu na nzela ya commerce ba msusu na nzela ya misala na bango ya maboko vraiment misala nyoso to nde ba baso bazingolo lokola ba Sarah mode boye misala ya maboko d'accord mais en réalité d'abord ngolo wana sokolo biki bazingolo ngolo bakizana baso pe bazwa ngolo te oui ezana baso pe bazwa ngolo te bazali bon déjà baso bazingolo elingi koloba que bazingolo ko uta epai na nzambe parce que ngolo eutaka kaka epai na nzambe yango siko yo mwasi oyo ojingolo likanisi na yo ezali nini na kosala bokutani ya basi ya ngolo nakolinga kosangisa basi nasala kango chaque mois ya mars na zelaka na milulu ba carnaval na biso esala makale 8 mars ce qui est leki nde après na yeba kosangisa na kati ya mwa ba mouvement wana ningana nde après na simana yango na sangisaka ba maman pe ba papa papa bayaka ba accompagner que pour que parce que na lingaka toujours moi soit za kobala azala oleka ya yemoko na préféré que kama kelele ndako milulu ya basi ngolo bakomo baka masa ngolo libanga na bisaka yo kendaki wapi vraiment c'est ça okendaki wapi ozalaki wapi na yango na préféré que moi soit za kobala
atambola bongo na mobali na ye bon nasalaka milulu wana kolandisama ya thème national donc thème auto exploité na le Congo nde nazoka thème wana auto zo ko salela le Congo mobimba nde yango wana to mikaka mwa ko développer yango ko bimisa mo ba makambo mosusu o peut-être ministre départemental la ministre départementale alobeka karata muso a Flora ki yango kaka bisto kundola kapenza to lobelaka mwa makambo mwa mingi to bimisaka na ba activité wana sikoyo na kati ya makambo ngonde bobiki bokundola kama makambo mwa mingi ukukina ko bandela nani biso likanisi wane ila kiondingi na tope misaka nani sara po azana problème na ngai vraiment likanisi wane banda kiondingi nini ya ko sangisa basi ya ngolo likanisi ana ila lisolo muke kwa mwa historique le ba bakala mwa lopoto na mwa biso to suka na ba l'école na mwa musika faut to comprendre wani likanisi wana ela kinga na kobandana tozana 2018 awa donc na 2017 ezalaki na début ya année na vandaki na talaki lolenge ba milulu ya le 8 mars le kaka souvent ba l'église et bengisa esangisaka pe bato esambeli esili bon natali pe ba association mosusu lolenge basi basepelaka lolenge balekisaka pe ba journée yango na lobi oui eza lango mabete eza bien mais namonaka c'est comme si eloko moko ezangaka et puis natalaki na lobi non namona lokola makambo ezangaka wana je pense que ezala malamu mingi soki na bakisi quelque chose alors quelque chose on a ko bakisa bien sûr c'est bien certes que vision ezanga mais eloko na ko banda ko bakisa wana na ko banda ko sangisa ba maman ouais oyo bako zala wana pona ko compléter eloko ezana kati makanisi na ngai d'accord donc ngai elekela kinga parce que là na yoki bo sangani ya basi ya ngulu elekela kinga na kati peut-être ko sangana ya basi ya ngulu ango ezali tango tokokutana ponga déjà na mikotisi na ngana nko to boye kutwanga kuna na ngama sa ngulu mama ni ozali déjà kutana ezali on dirait tokobana na biso ka osambela to pesinzambe merci adoration tina suka to sali baso fonda biso to kaboni mais siko bosangani ya basi ngolo yo elekela ngai eza na ndenge moko boye autrement quoi les maman et global baka évangéliser autrement donc bango bana ba maman et global na ndenge na bango ba évangéliser ke ba sali mo bazaka pe na bango ba lukisal moko boye po ezala milieu ya église po ba misusu ma soko lobi bon il y a dans l'église même ça va battre biso to sambela biso to za kana doctrine boye bango siko ba bimisa kanani ba bimi na kati ya bas églises pour ba atteindre moi bazam pardon mais non et ça les oyo là na mona ngote mais non betela na li solo tango basi bangolu bakutana ka bongo basaka ni na tango basi ngolo bakutana ka tolobelaka sur le thème de notre tout à l'heure l'état tolobela sur l'implication de la femme congolaise sur l'autosuffisance alimentaire donc au sala kapé que basi ngulu basi impliqué par exemple c'est notre thème oyo la kati autosuffisance alimentaire mais likamo mususu zana biso mwa moke est-ce que na oyebi que ba mama chrétienne mingi balingi ko sala terre wana balingi surtout autosuffisance alimentaire wala balingi ko sa bilanga te moni mutu ba zarabu amana ko kata bilanga ya mwa pasi mais en réalité ko kata bilanga ndenge mususu akoza apena mabele na a salisi bilanga omoni non mais on dirait ba mama chrétienne bango mabalingaka moi misala wana te non c'est pas que maman chrétienne bagni misala wana te maman ni de femmes en général il y a des femmes aussi qui ont la grâce mais qui s'ignorent ba yebite ke na ngolu mais anani mo Christo pété ba maman nyonso to loba moi si basi mingi balingi trop lonendo basi balingi ningo mondo ozaboye balinga za pe na bureau azala ndenge tozana télé boye azala na place moko boyezo monana mais maman en général pour ce que ba chrétienne on a to bébé si pour to ba ka pour le femme de grâce donc une femme de grâce est due moi sinon sa femme de grâce maintenant il y a bongo la pe motema te mais njamba sali ngolo ngolo ozomona bon ba maman balingi trop
makamba bien balingi makamba wana ba autosuffisance alimentaire te. Maman, tu vois, kolandisa thème lutter contre l'autosuffisance alimentaire wana et to lobi karaté ke basi nous faut basala misala bilanga ba o basala kango déjà ba continuer ba o basala kango te ba o bazali ti yo boyoza maman ya télé continuer net styliste na biso ya monene la pointe noire à continuer au monde la raso produire déjà ya maman il faut za la jour wana parce que dans mosala o sala lelo e robotela yo bilian ndenge nini ozomona donc ba secret wana pona koyeba ko bimisa ngo sengeli tozala wana tozala jour wana. En tout cas, 8 mars, le mois de mars 2018, tu as tellement béni parce que le 8 mars, tu as qui na plateau à Waouh, tu as animé de 8h à 10h, tu as qui na kolobela makamwana mingi pour la côté ça que maman et sengeli a prise de conscience et tout ça qui voit plateau na biso lelo yango ezo continuer kaka na likambo ya mwasi ndenge bolobi les rencontres de femmes de grâce et lesquelles biso denga la kamona quand peut-être autosuffisance alimentaire yango il faut na tikanani MCR TV musala bu journaliste na luango ça ba bele mais quand même que ndenge nini na musala na ngawana na koki kobota bilia donc comment na koki ko produire de façon que tozangate bilei na kati na ikona bisoko mais c'est vraiment très important mais vraiment la maman ezali kamba kitoko o ezali rencontre de femmes de grâce ndenge tozala plateau lelo ezali basi onza basali ngulu yo penza basali yo ngulu mais o miyebite peut-être kana makalo te kaka eza ngulu nza basali yo mais oyebaka yango te ezala na côté kama ndengo te kaka ezala kozala bisapu tanga wisi nzambe asali yo ngolo bon naebite maman Patricia namoni na liste kokuta na ba maman wana ya ba basi ya ngolo oyo kozala le 18 mars kozala déjà dimanche déjà pour moi ça y ba ko comprendre ngolo nini nzamba sala ye et en plus comment ko kiko fructifier ngolo wana bon programme ngo kozala nani ndenge nini. Déjà à partir de 14h bah porte et après ce qu'ils ont un forum bongi c'est que bato ba qu'ils ont un forum bongi à partir il y a 14h bah porte et à forum bongi vous a déjà polélé et tu vas déjà koyamba bato pour recevoir bato puisque moi milulu c'est la mise sur réservation de là fallu to makambo tune na bongi saki ba yana bato yo ba bengaki mais ba fiche to check na nzela ba spot pe na nzela ya radio na biso puisque na zape moko mopandi sango voilà donc ba spot to check wana bato balandaki bato babengi bato basali ba réservation na bango et ba o basali ba réservation na bango ba place na bango ezali déjà parce que moi ndambo puisque to déborder pété le quoi to ba ki ça dîner to ko peut déborder te photo lia faut mo ba messa to za la moi à l'aise donc mais c'est et en tout cas aux efforts moi ça m'a ramené mususu et à mon niveau quoi il y a vrai nzamba sali ngolu ya o raisonner ndenge mususu nga eloko moko elekilanga na katia wa na moni déjà défilé de mode vente et exposition ouverture dîner na moni na accueil conférence récolte des dons pour les orphelins. Là, et là, comme ça. Donc, quelque part, rencontre ma femme de grâce, on dirait que ça va tout moi, tant mon coboué, il y a qu'on s'épela, qu'on a moi guetté mon coboué, divertissement, qu'on se réjouit. Moi, c'est pas na tina pe ya moi réjouissance wana. Oui, c'est très important. Ya wana wele bazana batata na papa na bango na oui, mais on a préféré papa il faut la paix accompagner na maman et ça ilo moka bien. Au moins maman ni ko kende car à l'église ko sambela ko zonganda ko eza bien. Mais mingi na mon Nathalie na milieu ba chrétien to bossa na pe loko e bengi moi réjouissance. On a le droit de se réjouir mais dans le Seigneur. On a le droit de se réjouir mais tout en non mais tout en respectant nos limites. Ozomona te ba ko respecter limite na biso te ba ko bimaka père moko moi papa papa pe na maman
bobimi bo se détendre so talimi ezala kapé ndengo na air mo be boko za week-end bo déplacer ma koke zali pe bolongoli Pointe Noire boke Brazzaville bolekisi pe moi samedi dimanche moko pe après lundi bozongi na bino bo répondre à vie na bino normalement eza lisumu te nulle part dans la Bible alobi que eza lisumu na moni yango Bible alobi réjouissez-vous toujours dans le Seigneur dans le Seigneur ko bosse la limite na otémo na nzambe parce que so il faut se réjouir au kende ko se réjouir te na ba place moko eza dignité pona yo non réjouis-toi mais na ndenge mo ba bien ko réjouir voilà yango bo sali pena ba défilé de mode e banga nani e bandinde bon na un styliste nanga azali wala maman Sarah Mode à Sala Kamosala n'est bien côté partie il y a défilé de mode là c'est juste aussi une façon puisque maman Sarah sa collaboratrice nanga maman Sarah sa collaboratrice nanga et côté défilé de mode nanga qui juste to bossa na eloko moko te to ça to bossa eloko moko te dans la Babylone au moni maman to za bato to mi kokite on apprend du jour au jour et ba styliste mbala tsarabiso et ba styliste ba ke tenue o eza heure boye tenue o motakola ta eza tenue ya cérémonie boye ozomona moi eloko wana moi ela ba notion miso mike to en tout cas to zapaka ngo to rataka ngo pe yango mingi ça so ba fashion faut pas nanzela to moi o tapa côté o moi tenue ko lata na buto la tango na moi makasi o kende bureau o tenue oza approprié pour na bureau vous avez un rendez-vous moko ya mosala est-ce que c'est très important il faut to bango to le kina na maman Sarah on permet de la maman Sarah maman Sarah styliste na bisaza wana lubanga nani na seki mandamba po balo bi photo ye baka balata ka nene basara ndene na kanisa ki makambo yo ça va vraiment la tina te quoi je me sens ni ce qui peut yo d'abord aux chrétiennes non parce que yo makamba défilé de mode na makamba femme de grâce boy baninde na makambo femme de grâce défilé de mode eza wana pona kolakisa ba mama lolenge nini ya kozalela ekozala lisumu ndenge nini ekozala lisumu ndenge nini non tout d'abord tozobeta sete mingi na ba mama parce que eza mois de la femme yango tozobetela ngo sete mingi yango tozolobela elateli ya ba mama tango tolobi elateli ya ba mama tozo considérer mama nyonso ata balobi femme de grâce mutu nyonso tu asi abotama azalaka na grâce na ye nzamba pesa mutu nyonso tu grâce ngolu na ye donc yo mama ya grâce tozo inviter yo po oya komona nini oyo koleka na ba femme de grâce donc ko foule grâce na yo te eleka yo bongo donc yaka omona ndenge nini omona ndenge nini mwasi ya koki kolata ndenge nini mwasi ya koki komilengele na makambo na yenyo on ce qui déjà le but défilé de mode banque sakabiso poto kanta peut-être bato musuba ya le kana moi ba kaleso mikie mon kongo polele défilé de mode maman ni ezaka raté wani ya maman ni côté de monde nango ay même makambo nzombe pe comme le défilé de mode comme ndenge mutu akoki kolakisa wana na sens nini ke alakisi na yeke défilé de mode ye lokola lolenge ya tongaka akoki kotonga na ye nyonso rien n'empêche alakisa na ye ozomona tozana biso na milieu église osala ba kake non kake te tozolakisa ka bato ke eloko nyonso oyo ekoki kotongama tolakisaka yango mais tolobi te ke moto alata bongo donc bino bolakisaka na tolakisaka nde mais elobi te ke moto alata yango ndenge tomonaka bamisusu wana balatisi bato bilamba lokola mapapa angelo etaboye otala ke eza nango kaka eza bilamba eza nango kaka bilamba scène eza nango kaka bilamba eza na bilamba scène eza na bilamba oyo koki kokende nango bureau eza na bilamba oyo kolata na week-end donc ezo dépend on est yo la tes square ya l'heureux na ye na bureau ya mamani d'accord ya mon ndoko makasi
Donc et un des bongo na ina biro maman ni donc il faut na respecter ça la kamebela ko yekola. Maintenant na moni bati ba vente exposition na relaxa bilamba et puis ko pesa moi maté apona ko yeba ke lambo balata kango eroyo elambo yo et puis boko tiango mutu na mutu ko linga pe ko so pa azui. Oui. Ah mais bah maman tout ça béni oui nangana le baka toujours oui mars yango quand ça ya mars ezali pona basi ya solo basi toza ya kopambolama ba maman esengeto ba maman makambo belé peut-être mona papa des fois monsieur komota libanda c'est parce que yo yebite ndenge ni ya komi bongisa ndenge ni ya kolata olata ka azralala sukika bongo elamba oso lati et soutien c'est mais qui tilangi na ngwa ou yebeta ko concorder ba couleur té donc yo pona yo l'essentiel kaka elamba donc olata butu na kata moi ndenge mama Patricia alobi moto lati elamba ya soirée mais moi makasi ezongala loko asukika bonso donc nyoso tu wana esala kabo moni mosa za moto yo asepelisaka atana kotala atana koyoka ye atana esaleli mosa za moto apesaka esengo yango moni babungisi défilé de mode ngana kamwe likambo yo en tout cas mililo yo ya ba maman le 18 mars en tout cas et kozala yango pesa pe ya réservation likambo non maman ni au moins l'autre vendredi et l'autre vendredi le beza et le l'autre jeudi le beza vendredi journal le Cécile donc tout côté déjà vendredi tout mon côté déjà vendredi le beza samedi le bakana ils a dîner faut se sentir à l'aise toujours la mateya ba exposer ba maman na biso ba ko sala wana oyo to pona ki pona ko sala nini moto la monta ko loba tour après conférence wana moi récolte ya ba don ba ko sala pona ba orphelin pe pona ko songa ba veuve et pour ba orphelin ba memani pour ba orphelin ndeti maman na ndako azula ndabiso so za ba bilamba na ndako oyo ekokasu bana te mais en très bon état ba chiffon te vous en très bon état okoya nango soki poza ndeti ba na ndako moni ke bilamba ya penza te ata ba chaussure hein ya bana za na bien okoya nango okoya pe na ba kaye puisque ba orphelin ndeti orphelin o na to sélectionner ki bana wana ba kota ka l'école bana wana bakenda ka l'école okoya na bakaye okoya na sucre okoya na moi ba paquet à sel wana okoya ba lait okoya na ngope so tata ya koyoma bilia mbongo ekosume ko soutenir ko sunga bana ba kufela ba papa ba maman wana bazana ba netike ko kusunga pe ba veuve ekosunga pe ba veuve et surtout que lo musona pomo pe to lobela awa na moni il faut toucher pe point wana les veuves sont abandonnées à leur propre sort vraiment c'est déplorable na on a pointe nord dans l'association ba veuve ezali mais e ba ni penzate e ba ni te ba tsakango kate to lobela kango te tala bango pe to wana basi ba Kristo ba kenda à l'église mais ni bango soki kana kufi bango de ba ko nyokola moninga mbasi moyen batikaye à respirer exacté et c'est là au sala kanote olingi kote kate olingi ko sala mosala te ozo de la kama ko kana na ko kufa oyo jabiloko mais maintenant c'est là où peut to lobela la violence de la femme faite par la femme. Tout le monde a bandé comme les lobes veuve wana bato souffrir à cause bandé ko biso mo pe kaka to benga bandé ko ba Kristo ozo faire souffrir ndeko na yo ya mwasi. Ozo mona vraiment c'est déplorable. Donc en tout cas les soumis peut to ko za matata ya solo mwasi kaka nde motazo nyokola mwasi au moins il est bandera ni botem on obili violence de la femme faite par la femme. Biso la violence ezalaka ke tango mibali ba nyokola basi nzoka basi ba koma ko nyokola baninga basi en tout cas les cambos za alors nyokola moninga spirituellement et physiquement ya soloko donc ba lobela ba biloko ba bikote tout mibali nyosho tout mibali wana spirituellement physiquement donc azo nyokola moninga ni la sima tala pona
kopemisa nani mama Patricia momoke pe na mama Sarah Mbombo topemisa bango momoke tobenge Sarah Mode parce que soto bisara okoyeba bien te Sarah Mode pasteur Ferron là okuta na Sarah Mode parce que lukaye na mwinda tozonge pa mokokonyongo juste les sunda mwanze bopo topemisa nani bango bongo toyeba na ko continuer na esika ya kofungolela bata mokili nzela po balata nkembo ebongi na yo nzambe na poni na nga nalela yo po soki gauche na yo epesi droite eyebaka te na bapasi oyo mikakatano nasala nini te nase na bapasi nase na moyo oyo minyoko koleka ye nasala nini te Ozane mamo ya Yesu ngayoyo yangonga na yebi ozali na bomo Yesu longali wa matana likolo ninyokole bana binanga tili motema Yesu samboyo ye kolonanga obeleyo singa mwana na tata nzambe oyo nasala nini oyo wata baninga babwakisi na bango ngai oyo mokristo nasala nini te yo Yesu libanga ya kotia moto maboko oyo tokoki kopesa mitema na biso oyo kokoyisa te okoyokisa biso pasi te nde yo nzambe na lola mobimba nakoki mpe kozuwa te nabwaka monyama na maloba na yo nakozwa na butu mobimba nakoki mpe kozuwa oh
Kamba Nekulusu azwa visa ya kokota lola ofele bongo ngai nayebi ke kosima na yo Yesu. Merci frère Josué la trompette, merci na groupe Nayo Mobimba pe merci na Jesle Sunda oyo asali ete topé misa équipe na biso ya mokoloma lelo tolobi Concept Gospel 06 602 75 44 06 602 75 44. Toujours continuer na maman Patricia pe maman Sarah Mode et to zwami lisusu na plateau na biso na évangéliste Gide pe monsieur Samuel oyo bazo accompagner parce que balobi esika maman azali papa azalaka toujours pour na kosunga et ça la bien déjà maman Patricia le baki faut ba maman bazala accompagner na ba chéri na bango mais lelo okoki na koyebisa biso lisusu ekozala ndenge nini mabongisi yango parce que tomoni na kati wana eza na basi bakolobe la violence faite aux femmes par la femme oui. Et puis ekozala pe na défilé de mode lelo mokolango basi bakoyeba solo ke bango balingana kati. Et puis nini mosusu lisusu ekozala tozala pe na côté à vente et exposition de Nantes Koloba. Vente et exposition déjà il y a par côté ezali à défilé de mode, c'est une façon pour na maman Sarah ko soutenir pe œuvre oyo abaki na pas quand ma côté à soutenir pe ba orphelin na par na ba veuve au moyen il y a au moyen il y a là tout ça la vente na exposition et maman Sarah Kozala et puis tout ça pena le frère Gide dans l'évangéliste Gide oye pa Kozala wana pona aina bouquet moko sur place à komeka ko hein ko moi ko développer un moment moké pona et sunga pe ba maman au moins il faut je sais que ba maman mingi to za pe na habitude ya kotanga te ala bono bia ya on appelle ngana le ba moya yela bato mokanda mokola activité ba maman pe ba ngana ba kotanga te batala ba ba série te vraiment batanga mais livre ngana moni eza nini papa évangéliste Mbotenayo et yebisa biso quand même livre ngo eza komboni ni pe yeba ki ba maman batanga mingi te eza monene to eza moke. Effectivement, ils ont mon mérité. En tout cas, il y a qui pour ma maman. Tu as la série. Vous avez raison. Pourquoi nous n'avons pas eu Baki? On a comment on a voulu me connaître. Il y a mon kepo sunga biso na bana. Ils ont imagé, j'espère. Non, ils ont imagé. Heureusement. Il faut moi ba image on ça va bien. Parce que titre na ngani. Donc vous avez les 4 dimensions de responsabilité d'une femme. Waouh. C'est le guide de la femme bonheur. Maintenant, moi, je même si tu as le yeba, et puis c'est moi goût. Dans il y a beaucoup de la ligne un peu pour rappeler quand la maman, dans le domaine, il y a des balles en fait. On a rappelé quand la maman que les balles, ils font dit na Mibeko. Libala ezakati il y a katufanda tolia tobotaba tolala. Donc j'ai voulu un peu qu'on parle de ma principe pour régir l'union conjugale. Wow. Na moni likambo eza matata. Bon donc livre ngo toko jongo ka kuna. Oui sur place. Maman bayaka sur place là. Au Cameroun la bisongo. Kabola c'est trop dit. Parce que nous sommes ça la makuna moyena quelque chose parce que nous sommes ça la makuna zali pour kosunga ba ofele na ba veuve donc il faut qu'on me participation donc ce que participation que cause la moi boni poto yebaka déjà non. Waouh. Et après to sunga ba en fait Manuel na yemoko to côté quand on a 3500. Mais papa zo banga pour tout somba ba seda ba série belé bongo 3500 zo banga pona ko ba meza pona ko sunga te pona ko sunga ba ofele na ba veuve oyo to nyoko la kaka biso moko ba maman donc ezali pona ko eba na ko en tout cas ngai vraiment naza
candidate à liboso pour na koluka livre wana pona yeba ba secret ya libala omoni ke ba maman to asu na tango kalate ozaki ko vana na mbongi ba koko ba pesa biso mayele lelo foko tanga foko teyama foko solola na baninga ko partager expérience ndenge balobi na kati ya conférence ba koyeba na kolobela makambo bele en fait moi si azaya kotomba na kati na sanza ya misato oyo esengeli mo ba milulu ya ndenge na kati ya likambo ya mwasi 06627544 comme na suka ya émission na biso na ebike tozali na papa na biso Samuel o azana biso elongo na o etali basi na yo ki déjà évangéliste alobi ye a ko na kati ya livre wana ezali mpona principe ya libala na ebike yo pe mpona mwasi ozana mwa likanisi moko boye o etali mwasi. Merci beaucoup maman. Pour nanga likanisi ya mwasi yalika ko milulu oyo papa ba mama bazali ko sala pour na ko sangisa ba maman et puis na ba molonga na bango baya ko assister bandenge baninga bazali ko sala pour lobby pe na kati ya libala baya bandenge ni ba se comporter na libala na bango et na papa na biso ndenge akomi baya ba pe na ko somba buku oyo pour na kotanga ta malembe lobby pe ba comment je peux me comporter dans mon foyer. Ya solo. Lisangisi o ezali vraiment malamu. En tout cas lisangisi o ezali malamu mingi ya solo. Ata pe kotanga te yo somba kaka senga na mona kotangela yo. Soki pozali jeune fille kosala kaka aminene te. Il faut koyeba ke libala yo zo senga lelo. Nzambe pe senga libala ezala ba principe. Ezate ke mu mezo dikwela munu, moi dikwala munu le muke griller, mu media ya même manisa mu melala munu. Ve. Ya ke na ba principe. Sinon ngeke kim na mbango ngeke biki bakwela. Donc ebongi na ko Samuel ya solo nzamba pambolo mama Patricia na yeba kiteke ezala ba mama pe o bazali na ko fungwa maya mayele na ko kanisela lolenge wana bongo na sima soki bo sangisi biloko pona ba orphelin na ba veuve après bo okene ko tala bango non et puis ça m'a sur place wana puisque ba orphelin pe ba orphelinat non ba orphelinat on a sélectionné ba responsable na ba ozala sur place et ndenge torozwa ndenge toropesa bango mais ndenge ayokana ki na bango selon les accords que ceux qui bablo ko ane leke belé photo bakisa pe na orphelinat mosusu to pesa ceux qui za moke ndé bango wana ka moto bakozwa mais ceux qui belé to kaboli pe to repousser na pona ko pesa baninga mosusu pe to kabola bango no so ba kabola ndambo ndenge wana nzamba kozwa ka lokumu. En tout cas merci mingi mama Patricia ya solo mabongisi ya boezali na motuya ezali bokutani ya basi ya ngulu ya solo likalisile na leutaki na mama Patricia Nyati o nzambe asali ngulu pe pona koyeba na kofongola mayele ya basi mosusu na koyeba ke ozali mwasi obotama na ngulu yebaka yango tango biso nzamba akelaki biso mobali azaki ya kolala ponge bongo ngulu nzamba tiaki na kati na biso mobali asutuka ekana kosutuka na monaki ya papa basirika te eza ndenge wana donc mwasi ya ngulu esengeli mwasi wana ayaka po ayeba ngolu nini oyo ye azanango engolu zanango okoki kotia yango na misala po lelo yo Kongo ekende liboso et pourquoi pas mokili mobimba molongo ekende liboso et na kati molulu wana ekozala na défilé de mode sika bakolakisa mwasi elateli ya bo mwasi sengeli mwasi azalo kola fololo mwasi faut asepelisa mwasi il faut chaque fois atondisaka motema ya mobali na ye na tango azotala ye na tango azoyoka ye na tango avandi na ye elongo donc nyonso wana bakaniseli biso basi na mokolo ya le 18 mars dimanche kuna na forum Bongi et ezali pe mwasi esengela yeba que il faut azwa mateya pona kobatela bo mwasi na ye pe ko vandisa libala na ye nde mokanda oyo évangéliste Gide akomemela ba mama na mokolo wana pona koyeba tokolo ba mabombami mane ya kovandisa libala ya mwasi et en plus de ça mwasi faut ayeba ete esengeli na ngai ko kabola ko sunga bana bitike ko sunga pe basi bakufela mibale o bazali basi lokola biso o biso moko to nyokola kalisusu yo moninga mwasi ozali na sengo na tango yo kufelite kasi na tango yo ko kufela
yo yebaka ke bakonyokola yo pe mosusu loko aza na kanda ya bali te yo moto balakana na ye comme lokolo botola ye mobali mais kasi ozobosana ke yo soki obalaki te peut-être eza na ntina tout concours au bien de ceux qui aiment Dieu mais yebaka ke ntango na yo pe ezali onyokoli moninga lelo bana na yo pe bakonyokola bango e bape basi bakana na yo pe bakonyokolaka bango nyonso twana tokoapprendre ngo na rencontre de femmes de grâce oyo kosalama le 18 mars. Et puis na osalité maman Niati que je suis na nazoko na journaliste na évolué que na sein à radio ou ezali chrétienne na radio confessionnelle oyo promoteur nango Aza homme de Dieu, le révérend pasteur Gaston Congolo, que je salue aussi en passant, a la peine un mot à dire Jourango. Je crois a un message moko particulier tant qu'homme de Dieu. Oyo ako lancé na bassignon surtout ya ville ya Pointe-Noire donc oh toi vanda kana ville ya Pointe-Noire vraiment Jourango yo zo opportunité ko ya oyaka arozala message moko vraiment particulier message moko nan c'est ce ko yo ki ango je crois ko lo baneka dans pas le barane pe mingi dans 3 minutes 3-4 minutes ça le vraiment l'homme de la grâce que Dieu te bénisse et que akozana liloba ya koloba parce que ngolu basi ngolo ngolo utaki pa ina nzambe et liloba oyo kosala esengo ya mwasi ngolo il faut ute pa ina kolo nzambe apambola bino ya solo tokomi na suka ya émission na biso ya mokolo molelo concept gospel tolobi ezali nyonso oyo gospel d'abord ezali momoko anglais oyo ezali évangile ezateka gospel ya koyemba banzembo wana eza style mususu gospel eza évangile alors tout ce qui tourne tout autour de l'évangile ezala activité ya ba femme de grâce ezala concert ezala côté ya ezala koyemba ezala koslame ko rapper pour Christ nyonso wana ezali na kati ya concept gospel nzambe apambola bino moyeba ke concept gospel le 6 avril kokokisa 3 ans ya existence nango banda e bandaki ndena yango tokoyeba na kosala mabungisi ya concept gospel cœur na ba chantre ya Nguma Matomba Pointe-Noire na ba homme de Dieu ya Nguma Matomba Pointe-Noire et le quoi to découvrir ba komi beaucoup ba bazana biso tozali lelo na évangéliste na bité ba komi beaucoup na biso Pointe-Noire za évangéliste tozali évangéliste Gilles comme tozaki pe na évangéliste Calice oyo ayeba rapela kokoma babuku tokozala na molulu monene pona ko sepela 3 ans d'existence il y a émission concept gospel maman à la lumière du monde que Dieu vous bénisse parce que les 28 mars séminaire et bandi na la lumière du monde pour na ba maman pe ko yeba na kosuka le 1er avril ba maman à la lumière du monde nzambe apambola bino et bobo sanate bobenga bino nyonso na séminaire ya ba maman ko banda le 28 mars pe ekosuka le 1er avril natuli sungi na technique ya Gisle Sunda mukunyongo ya émission concept gospel tobo sanité conseil spirituel ya concept gospel l'homme à la face du hippopotame que Dieu le bénisse bisika azwami pasteur Ferrand nzambe apambolayo pasteur Azat kolobateka azana biso yemutazo réaliser émission ya mokolo lelo azana biso elongo nzambe apambola bino ya solo apambola bino nyonso bisika bozwami rediffusion dimanche 7h30